na kombo ya tata mwana pe molimo santo bana ya papa Simon Kimbangu toye lisusu na émission na biso oyo boyebi tukoteyanaka. Émission na biso ezali teya ngai na teya yo toteyana. Na kaniski bozali mingi pona kolanda biso. Avant to bande émission na biso tokosala mwa rectificatif puisque lobi tolobelaki avant-hier na tina ya anniversaire ya mama Kwakiadi Suzanne mwana ya liboso ya papa Dialungana pe conseillère directe ya tata Mokonzi Abule. Donc toko rectifier na baninga oyo bazwaki nini mama Kwakiadi abotama le 12 mai et non le 11 mai ndenge tolobelaki yango, mais peut-être biso tozalaki en avance parce que maman Kwakiadi biso tosalaki émission le 11 et que yabotamaki le 12, il fallait tozala en avance que na retard. Tokopesa matondo na bandeko na biso ya Ijiki Ngaliema na paroisse ya Delvaux Mobimba, surtout papa Charles Konde na ebike lobi bino bokendaki kosepelisa mama na biso mama Kwakiadi ndenge kaka ezalaka na bomesano. Nde na yango ndenge tolobaki na bino ete biso émission na biso boza koyoka d'ailleurs même nzembo toza koyemba ke mana to amona mana to awa elingi koloba oyo biso toyoka na oyo biso tomona ezali émission ya koswana te, ezali émission ya kose compléter. Elingi koloba te ndenge bato baza komituna mituna peut-être que papa moto nzia ndenge azoloba yenda leki bato na koyeba te bino pe bokoyi koteya ngai nga pe na koyi koteya bino mingi pe toza koteyana bamosusu bazolingana bango koleka live te, mais baza kopesa ngai ba remarque, ba observation, ba suggestion, ba encouragement neti papa Fabrice Kitoko grâce na yende toyebaki ke Ijiki Ngaliema nyonso bakendaki epai ya mama ba papa Galawi Bantimba, ba papa Garcia, ba papa Bakia Kiamfu, mama Pierrette Lusala, mama Marindole, mama Colette Marie Colette Yefa, mama Albertine Lusambusu, ba mama Mbaki Chantal na Afrique du Sud, bino nyonso ba papa Galawi Bantimba, bon anniversaire kuna pe na mama oyo boza kosimba biso na oyo totangi kombo na oyo totangi kombo te boyebaki tozali ensemble tolingi bino mingi bamateya na bino boza kopesa biso toza koprendre yango en considération po totikala kaka na nzela ya koteyana eno ya koswana no ya bitumba ndenge kaka ezali bomesana na biso tokobandaka na libondeli tobondela na kombo tata mwana pe molimo santo nzambe na biso ya liboso tozengi bolimbisi mpona masumu na biso pamba te tozali bato na se ya ntango yo okomisi biso ntongo ya lelo oyo mingi bakomi te na mawa na yo mpe bolingo na yo yo okomisi biso nde yango tozongiseli yo matondo papa tokoloba nini na yo nzambe na biso pamba te yo ozali komona nyonso eza koleka na mokili yo oloba yango te esika mibale to misato basangani mpona kolobela oyo etali bokonzi na yo yo kozala na kati yaka ozala na biso ebandeki no suka oyebi posa na moko papa yo olakaka yango ntango tobandaki soirée spirituelle ke mateya mingi okomona bapaster su te moto bakoteya yo osalaka ke meme biso bandimi tokoma koteya na ndako ya nzambe na soirée spirituelle nde tala ntango nango sikoyo ekoki yaka ozala na biso ebandeleki no suka bandeko bazali na bahopito na bapasi ndenge na ndenge bisika eza kobundama bitumba nzala pe makambo ndenge na ndenge yo ozala mosalisi pamba te biso elika na biso ezali kaka epa na yo tika kimi oyo ekoti kuta kuna na Yerusaleme ya sika esika yo tata nzambe ekolo Yesu Kristo na tata molimo santo bovandi epanzana na mokili mobimba na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen. Batata na bamama je crois que ndenge kaka bolandi biso tokobandaka toujours na mukanda mwa nzambe nde lelo mikanda na biso tozwaki mpona kotanga ezali tokotanga d'abord na psaume 130 kuna na psaume 130 tokotanga kaka verset ya 3 kino na 4 kuna psaume yango elobi boye: si tu gardais les souvenirs des iniquités
Éternel Seigneur, qui pourrait subsister, mais le pardon se trouve auprès de toi afin qu'on te craigne. Na lingala, psalm 1 tata nzambe, soki yo otali mabunga na biso nyonso, nani akotelema liboso na yo? Nde tokei na mukanda ya Exode. Na Exode chapitre 20, biso tokotanga kaka na verset ya 13. Kuna balobi nini? Tu ne tueras point okoboma te. Mateya na biso ya lelo tozwi yango na mukanda ya Galate. Galate chapitre 6, tokotanga na verset 1 qui non na 2. Frère, si un homme vient être surpris en quelque faute, vous qui êtes spirituels, redressez-les avec esprit de douceur. Prends garde à toi, de peur que tu ne sois aussi pas tenté. Nakumwa tata mwana pe molimo santo. Ba tata ba maman, mateya na biso totangi na mokolo lelo. D'abord na psalm balobi éternel, si tu regardais la faute de nos iniquités, qui pourra subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi. Et l'inkolobaki, na nyonso tokosalaka, biso nyo toza bato na se atang. Tant toza ko jige baninga, tant toza ko fundisa baninga, tant toza ko zanga ko limbisa baninga, et l'inkolobaki biso pe nzambe akolimbisa biso te. Pamba te na prière ya notre Père tokosambela, balobi pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Donc yo tata nzambe limbisa biso pamba te biso pe tokolimbisaka baninga na biso. Batata na bamama toza kobelema pene ya Noël. Mais mingi tozaka na makambo na bato. Mingi tozaka kobundana, koswana, kofingana. Mingi na songolo na pakala boloba na kate na likambo to nini. Mais toza kozela ke kolo Yesu ya kobotama na mitema na biso. Batata na bamama. Limbisa pona ba limbisa yo. Nde toye kotanga lisusu na mukanda ya Exode na chapitre 20 kuna na verset 13 balobi tu ne tueras point okoboma mozalani na yo te. Mingi tokanisaka kaka koboma ezali otie muninga mbeli ozwi munduki wampoisonne muninga te koboma ezali ndenge bele surtout biso na lingoma na biso koboma ekoma na ndenge bele otieli muninga mbasu ata kufite musi obomaki pasio muninga na komona kolela butu na moi tokamwike même parmi bakimbangiste bapratique wana ekomi koboma mosusu mpe ezali nini mingi tozwa mosala na lingomba kaka ya kokende kofundaka bato batata ya bamama na kobeta lisolo yango mpona toza kotalela ntango peut-être prochainement ya likisolo moko papa kina abetelaka nga na ntina ya kofunda mpe papa kisolokele alobaka na bango ke omoni bato ebele bazwa etumbu epai ya papa ya ngenda yo okei kofunda moto epai ya papa parce que nzambe lere alati nzoto aza na nzoto na molimi peut-être ke ntango yo okende kofunda ekuti papa na nzoto papa areagir moto wana azwi etumbu innocemment donc osi obomi molimo na ye mais yo etumbu na yo ekozala plus na lingomba mingi bakobomaka mpe baninga kaka na ndenge ya kosambwisa réputation ya moninga basilisa yo loposo babamba yo baetikete et pourtant tantôt likambo wana yo oyebi mpe yango te osi obomi moninga mpo okoki kokimisa ndako ya nzambe avandi na ndako oza responsable ya molimo na ye wana obomi molimo na ye esima na ye aza na mwasi aza na bana tantôt nyonso wana bazwi découragement oza responsable koboma te koboma ezali kaka na monduki te toye kotanga na mokanda na biso oyo totangi ya Galate balobi ntango moninga asali mbe bato akoyi na faute bino bato oyo bozali nanu ya kotelema bokende kotombola ye avec douceur. Quand quelqu'un se prie à une faute, vous qui avez l'esprit, allez les relever avec douceur. Na bitumbate, na kufingate, na kuswanate. Pamba tenenge totanga ki na psaume. Kuna balobi, Seigneur, si tu regardais nos iniquités, qui pourrait subsister?
biso nyonso tosumukaka d'une manière ou d'une autre lobi je crois tokolobela ba style ba malobo papa Dialunga nazali koloba na ba mo na ba message na ye nyonso mazaki pe na liloba bokoyoka zali koloba ke nki isumu vilwa ya onto isumu qui est péché tout égarement est péché. Otinyelinga vidéo nga na yebaki te paf na si natali na sumuki na fungoli tele boy paf na yebaki te publicité mo ya mabe balongoli bilamba na sumuki. Alors qui peut dire que yaza parfait que tangu ninga kwei oli okendi na ninga kotombola ye na malembe pona azonga na nzela yo bandi ko critiquer ye yo bandi ko tuka ye mais tangu yo zotia mosapi wana boy et pas na ye oyo zo ngozongela yo tata na maman tout ça l'examen de conscience tangu yo zo critiquer moninga po ya kwei c'est bien bon. Est-ce que yo za parfait parce que même to sala na musala o ngana yaka na ngaka na mwa ba drama ko bo ba isui na zo na musala iza muyipi déjà okuina lisumu bien que mututo akolobake mutunyo se sika sala ke sika bikela mais pas ça qui yote. Donc nous bronchons tous d'une manière ou d'une autre. Alors arrêtons le moninga kwei to kene na douceur nyonso ko tombola yi parce que qu'est-ce que nous remarquons même si ko tokolobela ngona musika kuna poto toza kolobela papa Dialunga na ndazaki kolo mibeko na lingomba o mais papa Dialunga savait aussi pardonner. Papa Dialunga savait pardonner kolo mibeko parce que mukolo mususu po boyebaki papa Dialunga na mibeko azaki ko sakarate papa Gracia abetela kanga lisolo papa Gracia azaki cuisinier ya papa abi je crois voyage moko bayaka na poto na papa Dialunga puisque papa Dialunga ya na poto contrairement ndenge ba tango papa Dialunga na na délégation yo bayaki bango nyonso misatu na badonga ina ba alobi papa Dialunga na ba cuisinier na ye ba chauffeur na ye tout papa Gracia oyo bazana paroisse ya Delvaux bayebi ke wana papa na biso tozaka na ye abetela biso lisolo ya koseka pour vous dire que papa Dialunga est resté comment je peux dire conservateur eza ya mwa koseka eza ndenge nini baza ko servir bango papa Diangenda il semblerait ya zaki kosepela mingi na jus de raisin awa na poto baye batieli papa Diangenda ye moko na bolingo na bango bazaki nango a servir yaya na yeri jus de raisin yaya na ya tuni alobi na ye papa Dialunga alobi na papa Dialunga abi Diangenda abi mono kinwanga vinuko donc ngana melaka 20 et ça les papa Diangenda passe abi ah mbuta donc mono inwanga vinumbe donc ngai nde mutu na melaka 20 yabite ngana obite ko melaka 20 mais balukela nga mususu na ko melana ngate parce que papa Dialunga trouve que amoni va dessert donc alingi ne confusion te et l'activité que papa Diangenda ça ko melaka 20 mais nous voulons montrer comment papa Dialunga était strict na mibeko mais il savait pardonner na kobete ya bino lisolo ya pardon ya papa Dialunga bien que lisolo ango eza mwanani mais eza lisolo baninga mingi totanga na bango na nkamba bayebi likambo tant biso tozali kotanga na nkamba nous étions des jeunes nous pêchons comme tous les autres moninga na biso moko tina kobeta lisolo mingi totanga na bango bakoyeba azaki na copine na ye na couvent pour les wana biso zali kotanga na nkamba couvent ezalaki omoni pa inda kwa papa Mbenze ezali na gauche na ngo dispensaire ezalaki wana kuna na suka nde couvent na mona on dirait et comment ndaku ya batu kuna couvent ya bafi bongo biso bana mibali donc tolo ba internat na biso ezalaki kuna na camp professeur na Kilo. Alors il y a na copine na ye sikoyo un jour ba pesani rendez-vous ye na copine na ye kuna na côté ya Kumba ba bombani penza ba bombani ce qui peut bazali ko sa makamuni mais ba bombani mais là on a biso tozaki na ba surveillant na nkamba batata o sakana tozaki na surveillant moko ba obenga double bouche surveillant moko ba obenga tata Luka donc ba kanga na tembe biso là on ezaki na nkamba so ba kangi o kasho ezaki wana na poste poste 1 ezali pa ito côté là donc poste 2 kuna pa ikave ezali ce ko côté na mutuka nde poste ezali wa kasho pende ezaki wana kasho ba tie na kasho ce qui peut valobi 6h ce qui peut valobi R nini ti R ni mais et ça là que
baninga muninga wana ye na copine na ye couvent ba sali pe makambo na bango nyonso balingai kosala mutu amoni bango te bazongi na bango pe tout est passé inaperçu lobi nango toza kokende kopesa cours na ngombe Nsuka po tokomaki déjà na 6e chaque fois faut tokende kosalaka pratique na école primaire oyo eza na ngombe Nsuka alors biso tozalaki na système omoni pai batongi sikoyo toza kotonga musée donc ezalaki na nzela na mbanza soko outi na poste 1 opusani mwa muke okomi wana nzela moko ya muke sentier moko ezalaki ekende obimiso a peu près na se kuna neti olingi koma na nsima donc osali lokola oevite mbanza nde esika mpenza musée eza kotongama wana nzela ezalaki wana tozalaki kokota wana tokiti kaka mbala moko tokoti nzela wana tozalaki mitano tokoma papa aza komata na ngombe na mbanza auti ngombe tofukami topesi ye mbote mbote boza malamu kwelwe tobi papa toke na pratique ata ye moninga na biso wana abi kolumanisi pratique wisa ngiambilazi na yetu widi soko sisi pratique oya na mpa na nga na mbanza naza na masolo ya kosola nayo ayingeta papa toke na biso moninga pa mituni me na kike kuna bamona ye te nini te papa azali pe na bitidi ya kotinda biso asali kotinda biso en groupe tokende tanto ti kuna na mboka oyo pai bandeko na biso ya Congo Brazza bakatisaka parce que eza ba histoire tozobeta à cette époque là c'était le Congo Brazza qui nourrissait Nkamba qui ravitaillait Nkamba biso zaki omona baponi biso surtout soko yoki o batata mayunga wana baza koya donc tokende ozwa biloko kuna na mboka moko babenga soki gatadeta pe pour faire le boko là-bas mandombe tokende ozwa biloko nde toye nango na mbanza nde siko me moninga na mituni me bon, ça va tosilisi cours biso tozongi na biso ye epai ya papa mfuwa mbanza papa mfuwa mbanza wizi die lumanisi pratique ingeta bosilisi bon tata mpululu cuisinier pesa na tata wana biloko alia diantete kadingi amilaze na yetu za seye mwana abi tozana masolo ya tata na mwana mefoli ya nana kuna pe biso talaka na interna kolia ya mwa pasi tozolobela likambo ya bolimbisi on ne sanctionne pas seulement mais on conseille aussi tata wana sisi kolia muninga wana nde na oloba bomingi basiba yebi kombo na ya sisi kolia papa bine tosolola kasi banga banda kosola ya fukami papa bi kufukami ko kadi ndiamilaze na yeto ngolo feti bena vwanda kwako masolo tozana ngweza mwa makasi kofuka mate vwanda avandi atuni ngai katadia ukwe yomboka na yo wapi tata na bingai mboka na kana kiwala kiwala kyo kya David Ntima kiwala oyo mboka ya tata David Ntima ya bien mumuka mankiwa isisa awa na kamba yo ya kosani o papa kalasi ya izatanga naike kutanga klasi buke umanisa klasi suko sisi klasi papa suki na sisi klasi na kusala na kukoma mutu zono kuna kumba munantangu ya ba 4h nkema wakile sala mama na wizina kumbanza nge imana abi lobi na kumba na kende uzai kusani makambo yo yelaki na nkamba wa yangwana uzai kusala baninga muninga wana zaki ngambe puisque c'était un sportif alinga kweya na kiti papa bi non kubwe kombe ngiambila za seye mwana ikutela bi eza masolo ya tata na mwana eza masolo ananite koko vanda na yo donc alinga sa neti afuka make abi papa lobi na ye bubu masurveiller kele basaku baka kedi mono ya kumwe ngana mona kiyo misoki zaki basurveiller mtu bakanga kiyo classe ozo kumisa na bonheur ozo kumisa wanu yela kila mbanzawa okozwa ngo lisusu ekokoma pasi ya tata na mama na yo widi mbe manisa kalasi o manisa kalasi bakendo kawenze ko kaba manisa kwa huko widi mbe abisoko sisi no classe basi baza wenjete bakosila te oyoki kufutukila diaka widi mbe mbala yo futukili masurveiller bakubaka abi mbalo soko zongeli ko zongela sute basurveiller mtu bakanga tata mpululu lugana malanta ibikwanga bopesa basardine bakwanga ndadia kuna nani widi mbe kufutukila diako zongela lisute
Mouninga wana bimi, il n'en revenait pas. Quand est-ce que papa m'a vu? Azongi na internet pour raconter. Papa tali abi soki na dekisi akoluka kuta nani na poko na papa ke na ngomeki nsuka kolia akomi kaka tini papa Adrien bokende na couvent bobenga na fille kingani po papa yeba ki fille wana na ba parents na fille aye akepa ya mama lokwa yo ke ba obenge po mama zaki pe souvent na besoin ya moi ba jeune fille ya couvent ko ndo sala misala ko kamono ko papa ta kusosa papa mtabengi siyo fille wana ke papa papa tunie sango nini abi didi kalo papa na lia ki abi non mais lia les choses papa Adrien luwana madiamo nsisidi kwa mama ndumba kadi antete kadi ngia milazi na yetu zangolo sufio tizeni masoro na biso za makasi fo alia na bapesi mama wana biloko papa atika ki alie esili papa bivanda abi ngeyembe mwana mama kingandi yetata kingani munampanga abi yo tatano tele na mama no songolo na mpanga na mumba na kiwa izi salange awa na nkambo ya kusani papa na yotanga class buwa manisi class papa na kusala wa so akwela mpeme okobala pe oui papa na kobala pe zono kuna kumba nkia mambo akile sana unantangu kingani lobi na kumba na airboy ozai kusani bandeko mwa mosa kwe papa be telama mengi amila za seye mwana eza masolo atata na mwana abi eske makambo yo yena kina mbanza yango wana siko suke zaki ba surveillant de bakanga kiyo olinga kusuka wapi classe yango de baby te tata na yo songolo na mama na yo pakala bangai kolela te na passion nyonso baza komona pona ko supporter yo a conseiller kuvutukira dia ko widi bima benda bena yeno kuna nani tata Adrien baketi malanta keti azu akwanga azu nana apesina pona ni tozwi leçon wana tolobi que papa Dialunga nazaki kolo mibeko il badinait pas avec la loi mais il savait aussi pardonner aïba ipe ko limbisi tela siko ba surveillant donc inaperçu et pourtant tozali na ba meilleur de surveillant donc soki ezali bango mutu bakangaki me bosambo ekaka po balinga babanda bino na banda na kumba kuna bazoya na bino bakangi bino soki singa soki nini ti bokolekaka na kasho na mbanza donc tout le monde allait voir toyebi te papa monaka bango l'air ni amoneleki bango na position nini na condition nini mais atei mais nini toza ko remarquer ezana lingombe ezana nini yo papa pasteur bapesi yo mwa fonction yo mosali ya nzambe azali mobateli ya mpate normalement un vrai pasteur tango ayoki mondimi na ye akwei bapasteur oyo ya solo akolela parce que amoni ke mpate na ye moko akwei même mokanda nzambe elobi tango ozwi mutu na faute pour la première fois teya ye soki ayoki te zwa lisusu bato mibale boteyi soki mais biso nous sanctionnons maintenant plus que nous conseillons tala papa ya lungana apesi na kwanga aliesi yo nanu mutu osali mabe après ateyi yo et puis ti lelo elekela parce que papa ya lungana na oyo totangi na nkamba toyeba ke c'était un mystère donc azaki mystique na sens ni surtout soki oza na projet ya mabe ya kope moko neti ya mabe okokutana na papa mfuma mbanza na sens nyonso outi na kota kilo okomi na baposte 1 bokuta ene kiambote oleki lero okoma kote nani okuta na ye kote ya ngombe kiambote oki kote basi ti omoni obitete omakamu nini oyo nazomona akokuta na yo même 4 fois oyo nazoloba bandeko nyonso totanga na nkamba toyebi yango eza mpe leson na biso tovandi mpe na nkamba soki papa Dialunga amonaki na musika parce que moi je crois pas soki papa Dialunga akendaki ti wana mpenza na bonzoto mais surveillant ye atambola ye moko te surveillant na palingaki amona nyonso toza kosala na nkamba tokanisa teke papa simokima okiangani amonaka te kamera wana kaka eza mpe kaka na ndako wana ye azali kamera wana ya papa Dialunga wana tala mbanza de loin azume paf azwi mutu na kumba mais biso na nkamba tozokanisaki nyonso tozosala papa simokima okiangani ayebaka te na nyonso ndenge tokendaka kokosa d'ailleurs nalobaki na ngati ye soki atalika bien d'accord mais eza danger
parce que papa dia lungana nazaki na système osali mabemba la moko agangeli yo tiki okobika mais ya papa dia Simon Kimbangu kianga ok okosi ya bi oui d'accord mokendo tout na mutu na mire c'est fini. Donc ya wana tozwa mayele toteyama lelo tolobaki tokolobela mikanda oyo papa dia lungana akoma. Papa dia lungana parmi ba papa na biso bango misato ye muta komi ba livre moi ebele na lingoma na biso. Donc ndenge naza koloba na kotangela ngo kaka na livre oyo dia lungana kiangani ndenge tolobaki ke soki lelo toza kosala ba émission nous avons commencé par écrire mais tu remarqué que ils ont passé ça ka bakimbani c'était mais même tous les Africains tous ont un problème ya kotanga. Alors comme bit na biso zaki penza kaka ya kopanza panza papa Simon Kimbangu baninga pe balobeli biso kotanga eza mwana yango tokomi na ngai biso na ndenge to inventorier papa dia lungana akoma au moins 20 livres to lobela ngo pe toza ko pesa ba traduction na ngo livre ya liboso ekoma na papa dia lungana akomi yango na 19 ba livre akomaki Sikulusu za dibundu donc les règlements de l'église akomi yango na 1959 yami bale tufim pulule sono kia kanda nzambe to sosola makomi matata nzambe na 1959 yami sato nsiku ye malongi mebundu ya Yesu Kristo kwa ntumwani Simon Kimbangu les lois et règles de l'église de notre Seigneur Jésus-Christ wane komami na 1960 kaka na nkamba aye kokoma livre ya mine avavi ya moyo le chercheur de la vie éternelle avavi ya moyo wana pe na 1960 aye kokoma livre mitano tangini na fu ya Kristo soyons les imitateurs de Christ akomi yango pe na 1960 sixième livre na zolanga Yerusalem diampa donc aimer la nouvelle Jérusalem akomi yango na 1961 nenge totangaka tolingaka nkamba Yerusalem yo bakolingaka yo nzoto na bango ebonga mokanda ya sambo septième livre ya papa dia lungana akoma nkanda wa nsiku kumi mia nzambe le livre des 10 commandements de Dieu 1962 huitième livre ya papa dia lungana nzambi kazolanga masumuko Dieu n'aime pas le péché akomi yango pe na 1962 neuvième livre akomi nkemo tatu mianene mia yave trois grandes fêtes de l'éternel na 1963 o papa dia lungana akoma ke na se atango tozana ba fête misato kobotama kobala na liwa dixième livre ntezi ntango le profil des temps de la Christologie wana na 1965 tezi ntango toyebi yango nyonso eza livre ekutanga mamini na lingoma 11 Amase Yebana les pères et leurs enfants na 1966 12e livre Sono Yavelela les Saintes Écritures 1967 13 Biuvu Yemvutu na 1900 vers 1950 quelque aussi Biuvu Yemvutu ça veut dire quoi oh totanga na catéchisme il est vrai que papa Luntadi landa kenda ko poser ba question wana et pas ya papa dia lungana papa dia lungana za ko répondre donc papa Luntadi la n'était que un écrivain mais celui qui a écrit celui qui a dicté c'est papa dia lungana donc au totanga kana catéchisme et jali pe papa dia lungana 14 tutunga kilongo cha nzambe totonga tempelo ya nzambe wana akomi yango na 1970 15 nsadulu yontwa lusu ya dibundu wana lingoloba les orientations pour le fonctionnement de l'église wana pe na nkamba ane toyebi penza te 16 ntomboka ku Yerusalem la montée à Jérusalem wana pe ane to zwaki te 17 fuka dia bundu donc liturgie oyo totangaka balingi kokunda mutu balingi kosala boye bale nyonso ezali papa dia lungana 18 Yerusalemi yimbanza ya nsilulu Yerusalemi ezali mboka ya elaka
kaka ye papa dia lungana 19 ntia musu alukwikilu lueto donc kolendisa kondima na biso nde 20e livre bon peut-être bato bakolobaka papa dia lungana à l'instar ya papa dia ngenda ye pa komaka livre Kimbangisme voie du salut ezali livre adictaka na papa Benancil il a dicté, mais papa a commis. Et puis, la première page, au moment que papa di Alungana, a salaki nani pona kokomake, livre yo, ezali angai di Alungana kiangani, mutuna dicté papa Silu, Benasilu, a koma yango. Ba livre wana nyonso, nenge tolobaki ke, biso na édition eki, nenge tolobaki na lingomba, kaka kufunda. Atoza osali kamamala pour kufunda. Qu'est-ce que nous avons conçu? Bampangi, kokoma livre, même si on est au bani musalo, bokan sa te que to critique bateau, basalaka. Bon, bien que basalaka mamsou ya malam, mamsou ya mabe, mais il faut réunir des matériels, il faut acheter. C'est pas facile, il faut que somba, il faut que zongi sabo. Aux hommes on a toujours moyen moko vraiment rudimentaire parce que to bandeli loko en plein confinement. Mais que nous somba caméra, que nous somba boy, que nous sala boy. C'est de l'argent. Et à fortiori, qu'on bimisa un livre. Alors, et qui a dit que mon aki, bah, chaîne qui m'bangiste belé. Puis c'est même papa de Yangen dans l'élé là, on a livre vert qui m'a commis nyon saut autant. La plupart des livres écrits sur les Kimbangistes ont été écrits par le nom Kimbangistes. Maintenant, bah, Kimbangistes, il faut pas comment. Bah, Kimbangistes, bah, tangi, bah, Kimbangistes, belé, bah, sali, bah, recherche. Mingi, n'en te rolo, bah, bobo, vanda, nabino, que belé, bo, comment la banda. Moko, publié à mon déguéni. Parce que pour publier un livre, il faut réunir dans de 2000 ou plus d'euros. Imprimerie, mise en page et tout consort. Et qui, édition Kimbangi, et ça rappelle édition Kimbangi, c'était, et qui, édition Kimbangi. Kimbangi, il y a témoigner. Et tiens, moi, ma coquille, il y a que tant un Kimbangiste, moi, n'andako, a eu idée que abimisa, moi, ma commis, na mayo, ya yebi, et qui a sungaye. A-t-il ba moyen et puis va publier tout ça quand répond à comment il y a papa Simon Kimbangu et que de liboso. Mais il y a toujours les gens qui mettent des coques à jambes, ko sala makamundenge na ndenge. Nde yango to lobi ki ko boma mutu ezali na ndenge ebele. Ba tata na ba mama émission na biso ya sima to sala ngona mukolo ya mercredi nde to ko lobela ba style Nenge papa Dialunga maloba na ye. Ou ils ont se répéter. Puisqu'il avait un style. Pour les toujours qui est vers Noël. Tobo ça n'a peut-être que les autres le 13 mai. Et ils allaient mukolo Morel. Ou ils donc tout le officier belge. Ou ya kanaka papa Simon Kimbangu. Ayaka pour la kanaka papa Simon Kimbangu le 6 juin. Ma yaka liboso na Nkamba le 11 mai. Pour y a l'air bayoki sango ya misala papa Simon Kimbangu za kosala pour aya kotala si réellement c'est vrai. Ne Morel a longwa na Nkamba le 13 mai. Pour que nous sala rapport oyo kosala ke baya kokanga papa Simon Kimbangu le 6 juin. Batatana ba maman vraiment toyoki mateya na biso to uti pe kozwa communiquer moko wa soki to se tromper te oyo balobi na biso ke mama na biso mama Kalambote Marie Mwilu akokundama awa samedi oyo na 16h. Donc corps bakotala yango d'abord je crois vers 12h 13h na nanyo pa cimetière ya Kurkuron ezali, je crois crématorium ezali wana nde na sima enterrement ki losalema vers 15h na cimetière ya Grigny. Donc, Tobelema, na famille Kalambote, pour na toyeba comment ça va se passer, de façon que to kende ko rendre un dernier hommage na maman na biso, maman Marie Kalambote. Tozali pe ko yebisa na bandeko na biso, ndenge tolobai ke kolala kolamuka mikolo ezali susu nani te, que paroisse ya Delvaux bazali kolela papa Alphonse Matento, oyazali l'un des pionniers, l'un des piliers ya paroisse wana ya Delvaux, ensemble na ba papa Nzapa, ba papa Bouyakala, ba mama Iloya, ba papa Makamba Patrice, oyo ba sala penza ba tata Ngongi,
papa Kilandi basala ke paroisse wana ebele bazali ebele tokotanga kombo na bango te nde papa wana atikaki kotika biso na mokolo mwa avant-hier awa na Paris toyebi ke mwana ya liboso mère afo à qui nous présentons nos condoléances maman Alphonsine Lukikilu oyo azali na chorale de dirigeants ya Paris Montreuil yende avandi na Sarcelles oyo balingi to belema pene na ye mpona kofortifie ye tosukisi mpona mokolo mwa lelo tika tata nzambe nkolo Yesu Kristo na tata molimo santo bazala na bino bisika biso bozwami tobondela tata na biso azali likolo kombo na yo ezala mosanto bokonzi na yo eya mokano na yo esalema na sepela moko na likolo limisa biso niongo na biso ndenge tokolimisa na bayo bazali na niongo na biso kendisa biso na mabe te kotika biso pe na komekama te pamba te nkembo ezali na yo lobiko na lobiko na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen botika malamu